Warrior tokolobela Ferre te, tobete kaka aosila parce que force bango bacomprena stratégie ba yoka na biso na explique odielo mata bango bacomprena stratégie nini. Il faut toya koattaquer Fally parce que bawarrior baa na cœur sensible. Soki epesi sola répondre te, Liza Queen aosala nini? Arépondre aza cœur sensible mpo na papo akoboma moto. Aza na métier. Ferre aza na carte de service. Dielo mata, nazo informe yo, Ferre aza na carte de service. Omoni bacarte ya ngunda aa nango sikoyo aluwisaka yango epa bato. Omoni bato bazalaka basampa. Yoka, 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 France ozwa mokanda. Dielo mata, nazo yoka, yoka, s'il te plaît, mon cher. Adidas, Ferre aluwaki Adidas ndenge wazeko aluwe, mon cher. Poisson ya bambili ya bagage to voyage te, eza avion ya bagage ya commerce. Omoni ndenge ba DHL bani ba agence ya bavoyage. Vu que aza likangu ya Ferre, Laurent tendance ake poto ya kindumba. Est ce que koma yoka na biso azofina bana bato kwantombola auti mbujima ya nzela mutuka, mwana bato ye nzela mutuka. Ferre, mwana bato ye nzela mutuka, mona poto te. Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata à la présentation de Kato Sarabino ici à Actualité Oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Christian Epesi Solo. Ndenge na misala kobenga ye, balobi aza un vrai warrior na yende to développer. Donc sur la actualité de l'heure, mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi je dis un grand merci à Mike Moulo pour Aza au four et au derrière la caméra. Pourquoi poser un grand merci là-bas tout. Yakoba Plus, un grand merci comme ça. On a mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin. La on a payé Djongonda Imen, très avantageux, c'est patron éternel. Un grand merci à Dinic et les 7 codes mondiales. Il y a Willy Mouchen, Balbi code va changer en côté. Big dédicace à vous, mon vieux. Un grand merci aussi à Shuna Chanel, la parisienne, moi Sinzambe, la on a payé prophète Didi Bokungako. De Lyon, Maître Carole Chaminga, les jeunes du barreau, bah, tout le monde radio, le matin, bah, soutenir radio, le matin, le roi, bah, Nick, bah, Nick Cheta, yo yebiga na ndenge système. Surtout sur la même langage, na Mike Molo par Robin Dependa, invité na biso lelo, Christian Epesi Solo, à qui j'ai dit bonjour. Ah, Dieu mata. Ebida ngade na mono na mono en forme. Non, très en forme, mon cher, tango benga po Epesi Solo. Eh, Epesi Solo penda. Na profiter na pesa nanu Liza Queen merci pour na plateau asika. Liza la Queen. Asaleli biso plateau asika. Ah, to modifier ba plateau kanisa to place musu mais kaka même place. Na pesi pe mbote na vie na nga ingénieur Alto Gwedi. Alto Gwedi. Alto Gwedi ye na bengaki yo, il faut ko benge soki mpiaka ekomo bota pota. Obengi. Ndo bengi ya sololi mbala. Ingénieur sololi mbala moko. Ingénieur Alto Gwedi. Ye aza moto ba prise soki omoni ke okwei. Fe ye moko ate akwei. Mpona déranger ke te omona ta tu veux combien, tunaka olingi combien, petit. Ingénieur, napesi ye mbote. OK. Merci beaucoup Christian Pessi Solo quand même tu es développer na yo tout sur la moi ba actualité eza zaza awa. To banana no boni basango ya Aigle Fally pourquoi parce que bato ba to mona to mona déjà ba vidéo ni na toile awa na Mat Pokora. Donc chanson ba to yemba pona ba Jeux ba eza Jeux olympiques, je pense. Donc ba sala moi promotion ba zaki ba rue ya France wana na ebité selon yo kota la featuring wana soit ko benga Fally ayemba nzembo bongo na artiste monene pe Mat Pokora avis na yo ezani? Non, eza vie to eza eloko il faut tolobela, eza vie te, eza avis ya monde entier. Parce que jeux olympique wana eza na France, mais eza eloko moko boye eza mpona bato nio monde entier. Nayebisa bato ke Fally azo appartenir lisusu na peuple congolais te. Comprendre, omoni lelo moto akoloba aloba likambo eza na ndenge ya mabe mpona Fally, eza kaka eza volonté na ye parce que kokóma motema mabe obie kokosela motu makambo eza volonté ya motu parce que eza monoko ya motu. Comprendre, tomonaki lobi na Château Rouge, nayebi te so bino bokokotisa émission yango lelo, mais nalobi kaka lobi parce que totourne yango lelo, mais émission mpe so ekoti avant, bato bakocomprendre kaka. Tomoni na Château Rouge wana ndenge Fally baye mindele, mindele baodomine bato mwindu, bazobelela Fally, Fally, Fally asamataki na mutuka makiti. Est-ce que vous comprenez? Pour bakanga na ba photo, tant bamoni ke tufuma ekomi habité comme ça, asengi bango ngana ofanda na kati ya mutuka. Bato bakomo ya moko moko. Ozo comprendre, na mindele na bato mwindu, osanti ke mindele ba dominer, ba yebi Fally. OK, ba ye pour artiste moko congolais parce que tant bato baponi déjà deux musées bon ba nomination au fallait uti kozala mikolo na ba flamme. Tomonaki année passée kutu agagnaki flamme yango. Ozo comprendre, agagni flamme awa, mais lelo tomoni babengi ye mpona Jeux olympique parce que Fally atikalaki parmi, azali parmi, comme on ezalaki cité parmi 50 artistes africains oyo baza influent, mais ti bakomi batikali na 5, Fally aza kaka na kati. Na minute oyo baza 5 oyo baza plus influent, mais ntango batali, ocomprendre, ntango batali bon, ah, Fally peut le faire. Baponi mundele, baponi na nani, na mutu mwindu oyo aza Fally, baosala musique mpona kolakisa keno epa na bino eza mpe. Epa na biso eza message. Omoni, chez toi chez moi, bato baobenga ntango namoni mutu moko aotanga ya ngambo wana, chez toi chez moi eza kasi koto epa bapedo. Lelo tolala epa bapedo, lobi tolala epa. Donc bango bazalaka na balangage moko boye oyo ezokocréer kaka bango baarme na bango, eza insulte na critique. Kota bagaulois, yoka ntinga na kobanga bango. Donc kote na bango, bango bamona yango parce que bazomona oyo Fally azosala. Mpo na kosala yango, il faut ozala na kisi, il faut ozala moto ya deux fois deux fois mpo na bango. Mais ntango batangaka bako deux fois deux fois ya Fally wana, babosanaka ba deux fois deux fois nde baangambo wana. Eza balabo ti ya moko yango moko bakotisaka ye. Mais bango, c'est qu'il faut bango mpe bana na labo ya makasi, parce que bango ya bango bazomonana. Nakobanda otangelo bakoma na bango bajuju oyo azalaki junior, akoma juju mora de la presse, juju te oyo juju bauti opublier mutakala boye, mutakala ekonda boye, elala likolo ya kofongola nsima. Mutakala etengami mpo na nini? Soki etengami, elembi mpo na nini? Nsima eza tala monene. Juju nana peti na mo boye, apesi prophétie, babi azongela Nzambe. Peti nanga melingi dicoms, napesi mbote. Ayebisi juju ke il faut azongela, aluka elongi ya Nzambe. Pourquoi balakisi? Mpo mwana namonaka makambo. Ozo comprendre? Neti Lekechu, est ce que aza mutu? Ozwi Mark House, Mark House asimbaki si monoko, il faut elumbaka solo te. Naotangelo bapede baza kuna oyo mpenza baza ya solo, bajazz. Era abetaka bapede na nsima, bakali abetaka bapede na nsima. Est ce que comprendre te? Aigle azongela aigle parce que aza na argument nini? Era aza na argument nini oyo akodétruire nango aigle? Nabi te, aza warrior révolté. Aloba bolamu ya Ferre, aya Fally akumisa ye, akumisaki bango nyonso, batonto promo, bango tu basalaka likita wana. Omoi te, Merveille Rambo azongi na raison. Big Zaga aza master era, baza kofanda ne plateau moko. So olingi oyeba, olingi obeta era place esali mpasi, tuna Denis Les na Big Zaga. Bango nde bayebi bien. Ozo comprendre? Soki otali sikoyo na nombre ya ba deux fois deux fois, omonake baza kuna, mais bazwaka bango, bazwaka mabe na bango, balatisi nde yo. Est ce que ocomprendre? Mais biso, tangelanga côté ya bawarrior deux fois deux fois ata moko ah te. Donc tolongwa na bafutilité wana. Biso baréponse na biso eza boye: Fally abeta le 21 juillet na Milan. Milan eza na province, ocomprendre? Ya na province na Italie. Bobanga te ke concert sans pierre. Communauté congolaise eza bango moko basi basali promotion, baitalien bango moko. Eza makambo omoni parmi ba 50 ba artiste africain oyo batika bayaki opropose, bamilanais bapropose bango, babi non, qui sont les 50 meilleurs artistes africains? Baza bayeli bango bafoto, Kofi aza na kati te, Ferre aza na kati te, Wazeko aza na kati te, Redi Amisi aza na kati te. Okomona balégende baa na kati te oyo biso tomonaka na Congo, a baa na kati te. Pour te dire que aza numéro 1, baafricain mpe bazalaki na babona boye mpe bazalaki na parmi ba 50 artistes africains. Ozo comprendre? Mais bapesi nkombo ya motu moko kaka, moto akokende nani? Fally. Parce que bato baobenga yango festival. Festival nde esalaka grandeur ya artiste, parce que c'est monde entier moto bayaka festival, bato baosangana mpona kosepela ke non, tozovivre, toza en vie. Ocomprendre? Ntango baartiste ebele wana basangani, bazwi, baponi Fally Ipupa. Est ce que ngai na oyo faut toya koloba ke non, eza kaka kisi? Mais mpo nini bato baosimba yango te? Soki kisi ere musique eza mpona kisi, mais le faire à réussir parce que aa na nombre. Soki musique etambola na ba deux fois deux fois, mais Ferre aza ata camarade ya président moko, ata ya président moko boye na États-Unis d'Amérique. Ozomona te? Parce que kasi ye aza na nombre ya ba deux fois deux fois kuna eza très élevé. Ozomprendre? Aza na ba deux fois, baza na liboke malgré Fabregas mpe aza na bango, mais ozomona ke pa Ferre ezomonana. Yo talaka Gina PMF te, aza motu normal te na kasi eza kaka yo ozotuna nga baquestion. Sikoyo ngai nazotangela sikoyo, omoni bato nasimbi eza exemple, napesi nkombo ebimi eye exemple. Naza na posa ke nafandi na TV, nayebisa bato makambo lokuta te te. Ata ye akosala nini? Est ce que aza na nini? Soki aza PMF, atekisa nanu babie. Soki aza PMF asolo, atekisa babie na Casino de Paris. Après aye koloba bazoluka na beso mo te, baolongolisa mwana bato ya mwasi bilamba na répétition te, bas'excuser te, bacréer base, batanga nkombo na bango parce que bana eloko ya kolobela bango na toi te. Est ce que omoni internet ya lelo? Il faut balobela en bien ou en mal. Mais soki balobela en bien, c'est bon, mais soki balobela en mal, lelo toyaka kotanga nkombo ya Ferre, mais totanga mwa mal. Oyebi wani bato na ye basala bacampagne ya babe mpona Fally. Mais soki tozwi conscience, tozwi masasi, totieke toa bawarrior, tokolobela Ferre te, tobete kaka aosila parce que force bango bacomprena stratégie. Yoka na biso na explique odielo mata, bango bacomprena stratégie nini? Il faut toya koattaquer Fally parce que bawarrior baa na cœur sensible. Soki epesi so la répondre te, liza kwina osala nini? Arépondre aza cœur sensible mpona papo akoboma moto Jael Show akoya. Est ce que ozo comprendre? Bayebi ke eza bongo. Soki wana bayebi ke no bawarrior ezala biso ya bachroniqueur tolobi te, mais bawarrior oyo baza na babalabala, baza na bacompte na bango moko, bayo répondre. Bayebi ke non, il faut totouchaka Fally parce que bakreur ya neti bafingi papa na bino, yo olinga te. Est-ce que obeta moto, okuti moto abeti papa no mbato bi afingi boye, yo koloba te anabete kaka mpona bima yanke te? Faut appliquer na bawarriors ko baa bongo. Okoma nde wana esalaka force ya Ferre, parce qu'on lui répond, toyaka korecadrer ye. C'est pour cela que biso to fingamaka, parce que toyaka korecadrer ye, parce qu'on frappe là où ça fait mal. To l'action, au moment de l'action, yo fi l'action makambo des fois na beteli yo Milan na expliquer yo que ba des fois baza ngambu nini. Oza na réponse parce que oza chroniqueur, oyebi, malgré ozosala semblant, parce que oyambaka mpe bango, ozo comprendre, okoki kobimisa buzoba na bango nyonso te, mais yo moko consciemment oyebi que no bato wana baza na ba des fois moko to ata moko aza te. Soki eza bombela, eza ata président ya camarade ya président moko boye ata na Angleterre. Bango bashisha babike bino nde bwaka des fois des fois ebele. Te, sikoyo bango na biso na bango baza wapi? Ba des fois yo so mona des fois olobela Fally, des fois mpe na odéfendre Fally, andimi mpe na TV que na des fois maolobela Fally. Allez-y vite comprendre, mon cher. Et ça, ce n'est pas la peine ya to bano beta pe biloko wana biso to wana. Mais soki au jour d'aujourd'hui ozoloba makambo ya terme oyo bakenda Ferre Gola aza na se boko so bobolobela ye akokita akoya, bango babaka nde Fally nde azotambola nde na image affaire, parce que bino nde. Fally n'a jamais calculé un artiste congolais. Ozomona bacamarade ya Fally te, bamat compora, ba ch ba Aya na Kamura, ba Burna Boy, ba R. Kelly, est ce qu'on comprend, ba HR, ba Eminem, est ce qu'on comprend, bacamarade ya Fally? Tala na France wana bacamarade, tala Brigade lelo akomi na niveau ya kobeta na flamme, parce que à comprendre que si un Fally ou pas dans ma vie, je peux réussir. La fille de ma main, wololo, Brigade asilaki, Brigade akomaki artiste akayu toyebi, parce que les seuls musiciens oyo bafrançais bayebi que bayebi ye comme musicien na oyo azalaka na France eza kaka Fally. Bamisu bayebi bango badébrouillard, bato ya échafaudage te. Ferre aza bayebi ye comme motu moko aza na France, mais aza artiste te, aza moto ya échafaudage, aza na métier. Ferre aza na carte de service dès lors ata nazo informe yo. Ferre aza na carte de service. Omoni bacarte ya ngunda aya nango, sikoyo aluwisaka yango epa bato. Omoni bato bazalaka basampa. Yoka, yoka, yoka na bien, na bien. Allez-y vite comprendre. Kende na micro balade. Est-ce que vous connaissez, otuni français, est-ce que vous connaissez un artiste congolais qui s'appelle Ferre Gola? Bayebi ete bayebi que bato oyo bayebi Ferre kuna na doki, bato ya mikanda bayebi Ferre comme artiste te, comme motu moko avandaka na France, il travaille. Ntango bakangaki ye, pourquoi bakangaki ye comme artiste musicien te, mon cher? Bakangi comme un parent qui a giflé sa fille. Soki ezala mpona bongo te, mbela bazongisi ye nanu awa, aya kosala cachonne awa. Ocomprendre? Soki bayebaki comme artiste musicien congolais, ocomprendre, le seul artiste na Congo oyo bato bayebi que c'est un artiste, Ferre aza na mokanda ya mosala ndenge basala. Omoni kuna, soki oza na mikanda no en ordre, bayebi que atya zemi papa français mpo otya zemi, parce que toyebi que Wenge kala ezalaka botana mwasi ya France, ozwa mokanda. Dielo mata nazo yoka, yoka s'il te plaît, mon cher. Adidas, Ferre aluwaki Adidas ndenge waze ko aluwe, mon cher. Na bien bayebi ye te. Eza mpe nga mpe nakozala na ndako ya Eliza, nakozwa mpe nini na nga, natie bashi epesi solo na nsima, eza ndako na nga. Azobeta nde bazwi bashi batie libanda, parce que bamonaki Adidas atielaki bango biloko te, parce que baluwaki Adidas. Wana te, il n'y avait pas les moyens. Soki mbwa moyen ezalaka, mbela artiste abeti matolo na podium te. Il n'y avait pas les moyens, parce que artiste areke omoni matolo ya nde omoni. Soki moto akomi na niveau ya kosenga, seka amoni que e soki nasengi te, nakwei. Yoka, ekomaka bato bamisumuka mosusu boye, bokutani, oyebi ka akopesa, mais omoni ah, moto yango apesaka te, lelo nasenga ta ya moke, nalakiseke nazangi mpenza makasi. Lomoni le 20, amoni bato bamata ete le 21 asali nini? Abeti matolo que vous puisse monter. Lomona français wana, conseil na bapesa bagaulois, il faut bato bakoentourer Ferre, il faut bayebisaki avant mata na podium mpona koyemba, amelaka mokie, amelaka moke comme voix na ye etiaka makelele. Soki ameli, amelaka na mesure, sur mesure, adébordaka te na komela, parce qu'il commet beaucoup d'erreurs, beaucoup d'erreurs. Et puis ezosala soni na biso bakongo. Ye aza artiste kuna na France, bayebi moto ya échafaudage. Soki ezala bongo, pourquoi pas? Yoka, soki ezalaka mpona bongo, mbela asala bafeaturing. Ocomprendre? Alingi koforce te. Soki ezala mpona Barbara Parvi, azwaki numéro ne a na francophonie te, atinda bato asala effort, amona akende oluka etina hotel yango. Nalobi Barbara Parvi wana kuna, eh? Na Anita Mwarabu, Anita Mwarabu aleki ye, je peux pas te mentir. Na bien nazokosa dielo mata, dielo mata, nakokosa te. Omoni lelo bato balinga basala oyo Fally azosala, mais il faut te te babe francophonie balinga mpe dépense mingi te. Eza l'état, l'état alinga dépense ebele te. Est ce que comprendre? L'état Omoni te, Ferre azwaki 12 déjà, parce que bayebiki Fally apesaki déjà revenu ezali likolo. Nde mona bato Fally Ipupa boye balatisa ye kaka na Fally, parce que Fally aza na bato ya mayele. Omoni, Fally alataka babere pwani, il est entouré ya bakondi, bato baya malonga, bato influent. Siko so likambo ekomeli mutu, ekomi kaka e Fally moto asaleli. Moi tene autosala système ya main noire, bavisa banoko bazangai bavisa main noire, mais Nzambe asungi, lelo bandeko mosusu balandi. Ntango visa ebimi, ekomi ya bafamille bakangaki biso, Nzambe afongoli biso, batiki lisolo ya main noire. Toswana na babourrique, baillettré, oh. Baillettré baa banyangundu, baa bambakasa. Donc bayebi eloko nini pour si tu peux ozoleka na internet, il faut quand même na eloko moko ozoloba, bato bamona atake oza na sens ya kibomoto. Il y avait main noire. Main noire wana afini bamisusu, me bamisusu bakei. Ntango mwa 4 personnes oyo baa na bamoyen na bango, bapesi mbongo na bango, bakei. Bato bakei, tala, bavoyage, bakei neti bangombe, bake na avion ya bapoisson, ya bagage. Tovoyage te, eza avion ya bagage ya commerce. Omoni ndenge ba DHL bani, baagence ya bavoyage bake bongo. Et puis bango moko bapesi mbongo mpo bakende na bien. Bato bon bake kaka 4 personnes mpo yani ba oh, 5 personnes oyo bapesi mbongo: danseuse Lite ya Kanda, Virginie Manganga ke poto ya 55 ans nani. Balobaki condition ezalaki il faut pesa mbongo. Bon, bagouve bake te mpo ani, bamuku ntombolo bake te mpo ani, bahéritier Ebula. Héritier Ebula abimi libandi epa Ferre. Héritier Ebula abimi libandi epa Ferre na be bango. Ferre anyokoli bato, bato oyo babundeli Ferre, Fiston Frappe, Héritier Ibula, ocomprendre, Mukwa Ntombolo, Bogarde, Gouve le Gaulois, Liverpool. Mosusu wana nani oyo auta kofinga Liza boye? Nani komone? Nani oyo afingaki Liza boye? Aza ata kitoko te. Nani komone? Fivette. Bato basouffrir na yo, papa. Omoni mutu oyo bobandi na mwa pasi te, bakokende te, parce que babengi Laura Tendance. Laura Tendance, tellement Laura Tendance oyebika, aboma libala, aboma libala na ye mpona mobali na abimisa bavoice. Iske vie privée ekomi na internet ndenge nini? Aboma libala ke ayoka mobali na yebiseke azaka warrior, vu que aza likangu ya Ferre. Laura Tendance ake poto ya kindumba. Est ce que yoka na biso azofina bana bato ti omoni lelo bakangi na bachaîne ya bato wana? Eza mpona balaurent Tendance, okomprendre? Lelo bafiston Frappe wana, bamagali Nkongolo, malgré azalaki ne warriors, bakomi ne Gauloise mpona koluka vie. Ozo comprendre? Ake kuna eza mpona bolingo te. Babengi, eyaka, tokopesa boye, tokopesa, parce que kuna baproposaka ya boye, mais na suka bapesi yo te. Bamuku ntombola auti mbujima ya nzela mutuka, mona bato ye nzela mutuka. Ferre, mona bato ye nzela mutuka, mona poto te. Dielomata, yo osepela biloko boye, Dielomata. Baconseil ezali te. Ozolela nini? Baconseil ezali. Nazolela moko ntombolo toane monoko moko aye nzela mutu cikapa makolo moko ekomi kuna, azwi motuka, azwi moto. Ah, Ferre, papier mouchoir, s'il vous plaît. Donc ozo comprendre nini? Ebula anuni epa Ferre, Trésor Nkongolo akomi, akomi politique mpo amoni bazobénéficie te. Omoni bato bakeya na ezake net. Virgine Manganga abuli, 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 akende bake, asangisi mwa alakaka, apesi bato bake wana. Tala bato bake museke ndongo abeti beti. Obi bapesi bambongo, condition ezalaki pesa lar na okende. Ocomprendre? Siko neti bato babundisi, omoni batipe wana, tala bien, est-ce baosala lisusu émission? Yoka mopepe oyo ezalaki na Adi Matanga, na mopepe eza na Genève. Ezalaki na nini? Na Adi Matanga. Adidas Arena. Ete yango na bike adi ezalaki lisanga moko boye, comprendre? Siko makelele wana ozoyoka yango lisusu te. Batipe wana oyebi ke soki nakutani na Héritier Ebula boye, moto ya monene atonda na sipa bapatron, mais naotala Héritier boye, nasimbi ye boye po eza te nabi nini oyo na déjeuner nano te. Natie loboko na poche, napesi 10 $. Nakoso te, napesi pene 10 $. Nabi te, abi epesi tokemba na biso bosala baémission te. Abi te, tosala. Sikoyo amoni aobomba kaka ke ayebi ke epe solo akokende obeta yango na te na TV na bino. Ça ne va pas. Bafiston Frappe, Fiston Frappe abimi suki ya pembe. Meso na biso age, Fiston Frappe ana 22 ans, le père de la révolution. Nasi Basele, ta ndenge akomi okokana na Fifi, Nasi akomi okokana na Fifi si akosaki biso, abimi na saki ka o voyage ake te. Ta ndenge akomi okoma nga po tokona na Nasi Basele, faut akomi petit siwa po akomi kokoma monene na Fifi. Et puis soka na susi wana, po susi elie esaka, soki akomi kolia lisusu, asali erreur, akoma monene. Est ce qu'on comprend? Babi yo kofinga bon mpo olukaka visa. Te, nga na visa na passé, nga na okende, nga na okende. Ngai nakokende te, nabie te mpo na bongo te. Ngai na na famille baka na Australie. Ngai eza kutu mpo na makambo afali te. Ngai nakokende yango. Masa apesaka passeport nanga, ezalaka te, bapesaka passeport nanga ya na visa, naoki Australie et puis nakokoma président bawarrior ya Australie te. Tika delobata otati, mon frère, oyebi ndalakisa nde kaka bato. Ngai nakokende Australie mpo bayebake toyaka. Omoni bato balobelaka Fally, baka na bamoyen na bango nano. Liza kuna femme d'affaires na boutique d'Angola, aza tekaka baperruque na ye. Omona, tala régie na ye na ndenge ye. Visa yango afingaki te, aye makambo na ye, cope na ye. Merci beaucoup. Siko tozokota nanu le 17 mai, Aigle azala na Goma. Et puis tomoni, nga na oloba bango félicitation, parce que auti tongana bandeko na biso ya Goma, bana na biso ya Goma, école bakotanga. Nayebi te baimpression na yo eza nini? Bon. Omoni un artiste, mbongo na ye ya musique ya préféré tongela, ndima tongela bandeko na ye. Te, abandi kosoutenir bato ya Goma lelo te. Sikoyo Fally alingi plus musique. Mambo ya privé etikala. Ya privé etikala privé. Neti biloko wana ya mosusu ya ke atongi école boye, aki obeta concert mpona oyebi, mpona bacœur sensible bamoi quand même Fally ya star, mais bakolongola bango mo eloko mona motu concert, mais alakisi bango lisusu baécole. Eza makambo lelo, parce que ntango bato baloba o Fally aokangama na Macron trop, naozonga mpenza na question nao, mais napesa exemple moko mpo bato baza na ndako baréfléchir na biso ensemble. Bato baloba Fally neti azofinga bacongolais parce que aolia na Macron, mais Macron asoutenir guerre ya Est te. Ntango Fally achuchote, ayebisi Macron, alobeli ye na litoi, ainterprétele ye makambo bacongolais baoloba mpona ndenge bamelaka masanga na kasi na bandal, ndenge bato bainterprétaki, bato ya motema mabe, ke Fally abeti bale na ye, moto yango aede biso te. Fatshi alandaki bango, ocomprendre makambo asololi. Tomoni te, parce que tomoni après wana baoseka, parce que Fatshi babetaki mpe bale na Macron na Fally. Tomoni na kati ya discours ya Macron, aoloba bolamu ya bacongolais, bakoma ako se mettre d'accord, alobi ke amitié na ye bacongolais eza kaka. Et puis tomoni adédicace Chancel Mbemba oyo aza capitaine ya Congo. Elakisi ke non, azolata makambo tu bayebisi en considération. Après tomoni bango batelemi, Fatshi, moto baopesa na bambote Fally, Fatshi aobetinga Fally la merveille, merci. Abenge Dicap la merveille, merci. C'est vrai. Te, mais vidéo, est ce que eza makambo ya ngai nakende luka na internet? Dicap la merveille, merci ya nini? Parce que batambola ba Emmanuel Petit bazalaki, ba Marcel Desailly bazalaki, ba Emmanuel Adebayor bazalaki. Mais ntango abengi Dicap la merveille, alobi merci mon fils. Est ce que comprendre? Alobi merci. Sikoyo eza mpona nini? Merci ya nini? Est ce que comprendre? C'est que Fatshi azwi réponse na oyo ye azalaki koluka. Très bien. Po tala détermination Fatshi aza nango, à part makambo wana, parce que lelo bato bafinga Fatshi, mais botala quand même oyo azolinga asala, parce que akutaki Congo déchet, mais botala oyo azolinga sikoyo abanda kosala, parce que ayebi ke aza na appui moko boye ya libanda. Ozo comprendre? Lelo Fally, ntango bazongi, bauti kuna, Fally mpo anini atie concert na Goma? Masa, il faut mosusu, il faut tomona yango na misu. Eya babiloko mosusu Fally aosala, bato baya mayele nde bacomprendre te. Bauti boye, bauti obeta balembe, baye boye, Fally Goma lisu nini? Parce que objectif Congo toa na pasi côté moko eza na go na est du pays, do est na biso esouffraka, mais aye kobeta concert, asali badon na ye. Ocomprendre? Eza mbala liboso Fally omoni bamusicien mosusu ezalaka aodédicace est mpo ayebike bakonzi bakokabele mbongo. Adédicace, atikali une minute de silence mpo bayebi ke bamoni moto ya mawa, musicien moko alelaka alelaka mawa. Mais Fally aza na ntina ya gouvernement ekabele te. Nde wana omonaka ayembaka ne bapoliticien te, bamakambo o campagne boye na boye ayaka te. Bamusicien ebele baza na baprêt mpona kosala bacampagne ya bapoliticien. Omona mpenza musicien olela, babenga te ndenge nini? Okoma mama, mama Denise, mama olelela mama Denise, bu mama Denise lobi nango batelemi na Fatshi, parce que Fatshi ana, Fally aza na baambition. Okomprendre? Fally aza intelligent, aza entouré na bahomme politique. Qu'est-ce qu'il faut faire pour le pays? Bon, so tokutani na mama neti Fally, bafanda suleka oka, tokutani na mama Denise, nakopesa ideni papa mama Denise, amoni yango considération, lobi akobenga ye moko. Nde omonaka Fally boye aza ata na t-shirt, mais batelemi na mama Denise, mais bato bayembake a batikali une minute de silence. Eza ayebi ke oyo eza flatterie, oyo eza matolo, mais oyo aye na vision, parce que deya bamusicien mosusu babenga bango depuis na début ya carrière, abi na na ambition moko te, mais boyoka baambition ya Fally. Est ce que comprendre? Déjà, un homme doit avoir les ambitions. Il faut ngane na oleka na na objectif na ngai. Ocomprendre? Ntango mosuni eza na mpadi munini moko ala kumena, bato oyo ekele omoni so mosuni eza makasi na mino, baliaka yango na mbeli. Il faut koloba bavérité mosusu eyadi elomata oyo kosalaka bato batika flatterie, batala Fally na misu ya bosolo mpe ya mayele, bacomprendre ce qu'il veut pour le pays. Aloba eloko moko na émission, bato babetaka yango kara. Soki namoni ke naza d'accord te na makambo politique, nakosoutenir ye te. Mais là, on voit que Fally na tous les deux mandats, au deuxième mandat Fatshi, Fally akomi soutenir Fatshi. Nde sikoyo bakomi okutana, baosolola. Omoni bakutani ya na mama Denise, parce que pour avoir l'homme, il faut d'abord commencer par la femme. Bakutana mais tata bakutana bon 5 fois, tomoni mère azoyoka Mayday version originale oyo eza lelo certifié, okomona ezwi mpe disque d'or, ocomprendre? Siko lelo bakutani na totambaka ja moko ntombolo. Fally lelo azobeta na Goma, oyebi sécurité bakotiela ye, sécurité euta wapi? Ok, na batikata mon ami, omoni Fally ana, omoni ntango akomi content, d'accord na bapoliticien, ndenge aosi, parce que atikala kozala d'accord te na bapolitique ya Congo. Biso toyebi comment fonctionne notre politique, mais ntango akomi quand même d'accord boye, eza biloko totala nanu, tozela bitumba este wana. Kagame tozela, bakoyela biso ye boye, peut-être moto akokangela biso mpe Kagame eza Fally, ozomona? Po esifika atali président mo boye, abengi ata Poutine, parce que ye aza camarade ya baprésident, bakozwela biso mpe Kagame. Bitumba este ezosi, omoni kaka ndenge ake kuna, aza ambassadeur no ya UNICEF. Bomoni parfum wana lelo ekomotekama, namoni bamaison yango eza partout. Oyo Fally akomi ambassadeur, fani Fally nyonso aosimba epima. Baartiste na bino bokumisa bango, baconquérant Fally, bango baki, ils ont fait quoi? Te, eza Adidas, eza loué. Wazekwa abeti Adidas, Wazekwa bapesa ye, bapesa Wazekwa Stade de Martyr, atondisa te, babeta Adidas. Ferre aluwaka sale, bato basutena Ferre, sikoyo baofinga mpo ani lelo bazofinga ye mpo anini? Elakisi ke basutena oyo ya bolingo te. Fally mpe ablokaka bachaîne, bato afali mpe ntango basalaka bachaîne, bato eblokaka. Eza video ya bato, soki otie video kaka Fally, olekisi une heure de temps, bakobloke, parce que eza œuvre artiste, eza professionnel. Motu wana pas comprendre que il faut ndenge eza na dépenser mbongo na ngai na récupérer ndenge babisi te. Il faut déclarer ka musique. Ah te, ngai faut bafula nga, bamona baconcert na nga partout. Mpo na nini bato na ye baya koloba ke ah, baconcert na ye, batemps fort eza boye na boye? Abi te, okotisa te, me bato basani baolobela baconcert, donc yango ezota moto aotala, me eke ya ofele oliesa musique comme odépensaki, récupérer yango boye, bloquer bango bachaîne, bambongo na bango nyonso to bakoti ekomela audio le matin. Allez-y vite comprendre. Merci beaucoup. Epesi solo to entamé partie ya suka, parce que biso mpe bato batalaka biso mwa trop, tona bandeko, bafrère oyo basoutenaka mpe biso, batalaka mpe biso na salut en passant, big dédicace à vous, frère Ndelo, depuis quelque part akomela yanga quand même. Abi guerre ya musique, bolongo nango na musique, bokomokota na bavie privée, kotouche bamère balifanto, c'est pas bien, parce que nesi lelo tomona na batoile par rapport ya la femme de l'aigle, donc mère nana, tomoni ndenge lelo ekeke wana, bato balobi ke non, azalaka déjà na Ferre avant koma na aigle, azalaka boye, vine eza boye, eza boye, eza boye. Nayebi te baimpression nayo. Epesi solo par rapport ya musique, okoki botikala na musique, bomo touche touche. Biso tokotisi makambo ya vie privée te. Biso twana makambo ebele Fally osala. Natangeli yo makambo ya bagoma, natangeli yo makambo ya bamilan, natangeli yo makambo ya Portugal, natangeli yo jeu olympique te, natangi yo double Stade de Martyr te, natangi te, me nakotanga yango. Ezali natangi tona juillet na Lyon, Bordeaux na Lyon, tona makambo ebele, mon cher. Mais comme eza nango question ya Fredi Ndelo, mpo na respect ya bato basoutenaka biso mpe balandaka biso de la part de Lisa Queen, na korépondre yango avec respect. Biso so tobi totouche bavie privée ya bato, eza mabe. Moto asali boye boye boye, eza pata. Omoni moto asali yango eza Prince d'Angola. Te, Prince d'Angola aza petit ya Ferre, bazoluka babimisa ye kaka eloko moko esalaka biso tolobela mpe bango. Nayebisaki wana début ke bango balukaka baatire bawarrior vers bango, mpo bayebi ke yo okoyelanga baquestion oyo mpo tobosana kosolola peut-être makambo ya Portugal na ya jeu olympique na ya Goma. Ok, eza important, balingaka bongo. So biso tona makambo ya kolobela ebele, bango baya kobungisa biso, bongo bakoti na vie privée, parce que babi ke tolingaka bato na biso de vrai. Tokoka te foto ya korépondre bango delo mata kopesa makambo wana ampleur te. Bato basango batonto promo, baprince d'Angola atie voix. Soki otali na YouTube, concert wana eza te. Faut tuna JB na Wera soki si réellement babwaka nani. Il faut kotuna bango. Et puis série wana azalaka na âge na 8 ans ou 16 ans, bakoyebana ndenge nini? C'est que Ferre azalaki viole bana mike, bayebani nao wapi? Parce que oyo azalaki na standing ya vie mosusu na bien, oyo azalaki na standing ya vie mosusu na Ngiringi, oyo azalaki na standing ya vie mosusu koto. Est ce que comprendre? Ye aza kolala wana sere na Ferre, aolala na mituka ya bato, parce que eza batémoignage ya vie na ye. Nakoso azala libanda na mutuka na Yangambi, tuna na Yangambi. Après ntango alonga Yangambi, akomaki ovanda te na bien. Eza toyebi bapale mosusu ezalaka mpena place ekoki kaka mpona bana basi balala, bango bakola libanda te, mais place ya bana mibali ezalaka bolalaka na veranda bien na mutuka. Nga mpe nakoli bongo, nga na Ferre tokoli ndenge moko. To mare na biso na papa na biso bakabwanaki, toza kolala epa ndeko ya mare na biso. Bana mibali nyonso tolala libanda na mutuka. So mbula ebeti, tokoti na veranda. Mpo na nini? Mutuka eza na bacarton, ocomprendre? Ferre vina parce que on a quelque chose, azali azokola na vie ya standing ya bien. Omoni kaka ndenge alingaka kovivre sans complexe, donc auta na vie ya pasi te. Omoni azalaka mpe na temps snap, azalaka na internet, eyelobele rien. Soki na Congo ezalaka ndenge so mwasi ya kitoko, apropre, andumba. Très bien, merci beaucoup. Et puis, si solo question sur capo, tout ça, na yo, on a évité à vue par rapport à ndenge na obeta toujours, c'était le 1er juin, ba billetterie eza toujours ouverte, bokende bosomba par rapport ya concert ya Félix Monstre d'Amour na Adidas Arena. Nayebi te baimpression na yo, parce que artiste Naboyi nayoka soni mpo na impression ya bongo te. Nabien, naboyi nayoka te. Bamain noire eza ye moko, mpoka ye moko aza nango. Awutaka na Témoin de Jéhovah, atrahisa Nzambe, akóma na musique. Bakosala motu délivrance deux fois te. Ozalaka na maboko mi na Bible, toza na problème na te. Ye moto azolobaka main noire eza soki oza le premier, okoba moyene te mpo na bato biso, mpo ayebi ke numéro 1 eza Fally, parce que ayebi ke bawarrior barépondre. Sikoyo mpo topesa clair te, oaze koyebisanga asi abimisa musicien nini oyo asala aza vie ya musicien wana eza bien. Koloba te kaka na succès, mais vie na ye eza bien. Bajos, je sais que chipo oyo azolala na hotel mo boye ya kuzu na Betani, passage 4000 francs, mais ye alalaka wana te na Betani. Na Betani akoma epa na ye ntango alongwe epa Wazekwa, ntango basali sili koti wi, akomi epa na ye. Mais ngai nayebi ye na Betani. Omoni, avant koma hôpital ya Mutombo Dikembe te, alalaka na hotel wana. Ngai nasombela, aza kobenganga président. Taka sérieux wana nani eloko te, mais chipo oyo abenganga, abenganga président. Ata afashe, eza vie na ye. Motu nyonso autaka na vie ya pasi. Ceden mpe ye wana, soki esila na motu, eza kosila yango moko na motu à l'occasion de rien, mpo wani aza pembeni ya Wazeko. Jos Jena asala bon chéri, mon bébé, aokende bien. Ntango alongwe pa Wazeko, akomaki okende bien. Ntango azongi pa Wazeko, bapesi ye lisusu malchance, akei, ozoyokaki lisusu wapi, akoma obeta na bamatanga wana. Vie nanga Jos Jena, moto ya mayele. Na Lisha Shombo, namoni mikolo akoma ozongisa bango Lisha Shombo. Adidas Arena wana, omoni bateki soki 100 billet na bajournaliste, esali 100. Omoni te, bajournaliste nyonso oyo basoutenaki Ferre baokee kuna. Na vie nanga Willy Kambe mpe namonaki akoti na mutuka, akoki osoutenir Willy Kambe. En tout cas, ayedaka nde baki ya sensible, mais bayebi au fond na bango ke atondisa te. Dielo mata babetela biso bamasolo ya lokuta te, ocomprendre? Donc c'est l'essentiel ya abeta ndulu, ata etondi te, abeti na ye. Te, mais azolinga kaka nabetaki mosalaki nini mpiaka. Eza soni. Siko obeta, odepense mono, yo okotisi nini? Eza kaka mpo bato bakabelaki mpe basoutenaki. Merci beaucoup. Tokomoma na suka na epesi solo. Nayebi te, bambote na bato balandi yo, parce que tokomoma na suka. Non, un mot de la fin eza kaka juste mpo na koloba, nalinga na recadre moke eloko moko elekaki. Nakotika yango eleka boye te par rapport ya vie na biso Redi Amisi, mpo bato baotenir ye mwa rigueur, mais aza na kota commettre erreur moke moke kaka. Ya 10 ans. Ya 10 ans, ke moto ako maintenir succès pendant 10 ans te. Michael akufi na succès na ya banda carrière depuis quand? Abiki ekomi gwa. Te, ekomi gwa parce que ye arespectaki ya na badiscipline moko très difficile oyo motu il faut supporter, à respecter. Net trop trop de momi pamba pamba, trop d'hôtel, trop de masanga, trop de kobota, parce que nani lelo waze kwa nani Redi Amisi na bana plus de 14 ans. Donc eza omoni ba musicien tout oyo ba respect bakobeta ba 10 ans te. Tala nombre bana na bango. Papa babandaka bien, ba show me my way, je suis mandilkin ti babukaki ligale ya kaluji na ya comme wana papa ya international. Eloko esalaki bongo, tomoni na liwa papa, bana ti babimeli ntina matete ya babebe. Ozocomprendre ke mama Amazon alimbisanga, ozocomprendre mpo na nini? Eza na badiscipline. Succès, mpo mona komaintenir succès, faut badiscipline. Est ce que tant totalaka Fally na elongi boye, omonaka neti aza na posa ya succès sila ye? Parce qu'il a envie d'apprendre, azoyekola na anglais na français. Bomona basola akoma otouche baitalie, siko lobi ozala na Australie, lobi kuna ezala na dome na Japon, na ocomprendre terrain moko ezala dome, ezala na 55 000 places ya na Tokyo. Peut-être Fally lobi toomoni wana, parce que souci na ye eza attaquer basol wana. Déjà États-Unis déjà akanga déjà. Siko soki okangi déjà États-Unis, okangi Italie, basol oyo ezali difficile mpo Congolais bayeba ye, baberlin déjà, baallemagne eza wana. Ozomona, mpona ko maintenir succès pendant 10 ans, plus de 10 ans même, eza kaka badiscipline. Tomona Michael, badiscipline azali nango, aevitaka kaka bamomi, ocomprendre? Elfe badi wadakada abetango na Brésil. Très bien. Ti lelo soki ozongisa yango ezalaka. Je pense que wana ololoba mpona vie na biso. Vie na biso Redi Amisi, donc wana mpenza akomettraki erreur. Succès eza na badiscipline. Un musicien, même bajoueur, tomonaka Messi, basali succès ya plus de 10 ans. Nyonso discipline. Mpo nani yo moto oyemba na voix, oza capable ya maintenir succès pendant 10 ans, mais pendant joueur oyo azoyebeta, eza peme, eza age ekende amaintenir te? Mpo na nini? Eza na badiscipline, faut respecter. Bavie baboti nde trop, bakoka kogérer succès te. Nde na comprendre, donc succès eza mopepe, efandaka pas plus de 10 ans. Te, eza mopepe te. Abi ye bazala na succès stila. Te, ye evandi 10 ans. Te, diolomata, tobungisa bato nzela te. Tobungisa bato nzela. Olobi mpenza wana, nakotika bongo te. Tobungisa bajeune talent baoya na nsima te, ke mpona koréussir kosala oyo Fally osala, eleka eumela bana ebele, eza kaka kisi te. Il faut ozala discipline mpe bosser mosala. Respect ya mosala eh, wana eza avis na ye, mais abungisa bajeune nzela te. Wana mpena naza na même avis na ye te. Mais vieux alobaki Fally mpo aza numéro 1 ya Congo, asali makambo ebele oyo Fally bato ebele basali te na musique. Wana je suis d'accord avec lui, parce que yango wana ezomonana. Mais maintenance ya succès mpe ezosenga na badiscipline moko boye. Tomona Michael akufa na succès na ye, eza kaka kisi te. Très bien, merci beaucoup. Epesi. Napesi mbote na vieux na nga John Mban, John Manzaka. John Manzaka. John Manzaka, motu na nga azala na Poto, na Junior Makanga de Bandal, napesi ye mpe mbote. Napesi mbote mpe na vieux na ngai ya Momo Mongane, napesi ye mbote. Napesi mbote na le docteur Moïse Chibwabwa, napesi ye mpe mbote. Napesi mpe mbote na ingénieur Alto Gwedi lisusu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Et puis, Delomata. Ndenge répondre à une invitation na biso. Quant à moi, je dis encore un grand merci à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre mbongo soya Jojo Ngonda Imen était avantageuse, patron éternel na moni wana pe banobi mikolo vena photo tika rona ndenga limemia Nixon Boutique. Nixon Boutique, big dédicace à vous. Un grand merci aussi na moni wana na les boss Regan quoi mixage quoi Mineta Belé Construction Agence, toujours dans le fonctionnement dans ndenga système. Un grand merci aussi à Dédé Lifela, Jogoli Dédé Lifela, mon frère depuis France. Na mona pe maître Carole Chaminga, les jeunes du barreau, Gloire Moulema, les snipers, bah, tout tout soutenir Dieu le matin. Quant à moi, on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.